Bana kin bana poto serviteur na bino ye oyo bolingaka na nkombo ya jino la soso pembe. Ola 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 osiliki likambo ya sika yango wana. Mingi mingi ba nouvelle na nga makambo na nga makambo baninga misusu ya baartiste. Congo Makambo TV eh, Congo Makambo TV si tu es biso makambo ya bien ya ba musicien Congo Makambo si tu es biso ba information ba actualité kitoko tozwa na Congo Makambo TV bolanda ba actualité tout bolingaka théâtre musique football en tout cas Congo Makambo TV wumela Congo Makambo la chérie Copertos 207 ozanga orgueil ozanga na yo orgueil nyonso eza na kati ya Congo Makambo na biso babiloko babipwaka banzongi banselele Congo Makambo Congo Makambo TV e biso baréalité Congo Makambo bainformation ya basource bazozwa bainformation ya basource atuka Congo Makambo mingi alobeya te cococo mboka na yo wumela Ah, merci, merci beaucoup. Bato nyonso bozolanda biso sur euh, la chaîne YouTube na bino mpo votre humble serviteur Jerry Cometox 207 animateur oyo abengaka beauté te beauté ya deuxième république et puis bakiselanga lisusu chaka kombo ya bato ya théâtre okabiselanga bongo donc mpo nazosala mosala nabendaka beauté te natambolaka na moi mpo na kozwa information na source yango nazoyebisa bino ke bajournaliste ya ngana il faut bosala keba okosokolela musicien car sokoyeli ketch likolo ya makubi ya ngana makojose. Alors bato nyonso tokolanda biso na chaîne internet na bino oyo eza ya nga moko boss nango Congo Makambo TV mpo nasalela bino nayebisa bino chaque fois bosabone mpo baboss ya basite internet baosolola mabe yango biso tokoma baboss. Donc chaîne na bino bokolanda ngai wana première chaîne et deuxième chaîne na bino bokolanda ngai lisusu Africa Telema TV ya boss ngala oyo nazopesa mes condoléances vraiment auti operdre papa na ye kaka lelo lelo. Donc vraiment ya boss na ngai azala vraiment malamu eza nzela ya biso nyonso. Et puis troisième chaîne oyo ezali Congo Vérité polele polele oyo nazoleka Jerry Compétence alekanga na bachaîne ebele. Et puis chaîne mosusu 207 tuta bango TV ya Clarisse Plasma oyo asinelanga partenariat. Jerry Compétence a complicité na Charmant Lutadi na master ya ambulance séduction mbili asimbi caméra lelo toye na répétition ya Pomba Nuance. J'espère que boyoki bapoule na ye ndenge bazoyemba mpo natikaki nano bayemba bato bodutaka boyoka nzwaka nga nabangaka nzala na liwa Zakari ya internet IVPP vérité polele. Donc naye na répétition mpo na kosolola na bayai ba bogaro na batantine na biso ya kitoko oyo mpo tolobela actualité ezali ko Pomba Nuance actualité ezali concert ezobetama kala mingi te ya kafu kafu nayebi te soki bayaya baza déjà prêt mpo na concert wana. Et puis voyage ezali mpo nga naza songisongi internet soki bango bazobomba nga na kolo bango voyage ya Angola bayaya bamasta bazokende Rwanda ndenge bandeko nyonso bakendaka mpo basimba zamba na pape te. Alors avant napesa bango micro tika napesa kombo ya pape ya mare mpe konza tangawis na Suisse napesi yo mbote ebele José de Londres sika bileli motema ya mama Charlie Malula. Et puis nabosani te président Mobutu président ya groupe Pyramide oyo elobelaka mpe awa esika moko na ndeko ya groupe théâtral apesi bango moto ebele esika azali. Tika na bana nano na chef boni chef okomi fier makasi album ekomisi bino fier hein? Merci beaucoup vraiment, j'espère que ça dit plaisir na réponse ya chef na biso tobandi na ye nano. Toke na mwana mobali oyo ngana alobaka chaque fois. Eh, nasala nga lokola bajournaliste ma makambo ya nga na te nga alobaka naka fan na ye mais epesaki teti te eh, tout jeune boni. Ouais, bien, le grand journaliste tokotaka super posé. Album epesi bino motu makasi babi renard okende boye renard ezobeta okende boye surtout générique wana ezobeta ya danger donc euh, okomi fier makasi. Wana faut tozala fier mpo bato bandima biso te ezaka bato bazalaki mpena kobunde ntango bayoki baniyokameli mpena na terre eza suma bango baniveau na bango ezaka tobeti premier album mais eza lokola ba troisième album c'est-à-dire epesi biso oyo bato mosusu bazwa na ba deuxième album oyo bazwa na ba troisième album mosusu ko tozwa na premier album c'est que tosali mpena ba bon boulot okoma nyonso alobaka ozala bino presse te ozalaka prêt tala sikoyo oza na trop tard wana le 24 toza dans la sortie officielle peut-être après sortie officielle mayalos après wana braza après braza toki osukisa bango na atletico suka na place bato tu bakweyaka po bato tu babeti na atletico basali bateatre lokola bameme mpe bato ya teatre basali bateatre biso soki tokakisa bango mnake oke beta bobandi mama polémique mbala moko eh, wana eza polémique te eza réalité biso voir même atlantique wana nani pere na bino mpe werrason abeta eza nango passage ya moto nyonso tout Sikoyo kobeta peut-être pona Werrason topesi ye pena mbote talaka ye moto papa pena ya biso tout talaka moto abimisa ba komba nuance ndenge asala pena ke donc ah bondima na bino ye ah boboye te ye pena aza grand formateur déjà nde komba nuance aza grand formateur aforme ba tout jeune ba Raïs peut-être que ba Chevrolet ba Adam ba raisonné ba Mosca ba Fabro ndenge mpe wana tozonga pa Werrason donc yango ayolakisa biso mpenake te fo koyeba koko koko eza boye boye et plus en plus akozala naye tokomo comprendre tolaki te musique basala yango esalaka boye nde na biso bayebi biso ke musique oyo tobeti na ouverture eza badefi moto te eza biso moko yango wana nga mpe nazomituna zali natuna na pardon tout jeune na meliso mwa mai moke natuna na tonto na biso azobeta gitaro est ce que na album mpena yo moto obeti to badefeli yo Après ozwi ba exercice ya kolongola biloko moto abetaki. Bato bazodute fort obabi lelo misika lelo omona président abeti nde na bato ya libanda fente biso batempo tu boyoki na drum eza raisonne baguette ah, mais ye asimbi su guitare eloko naoloba napesi mpe septième bagarre tobadi mes condoléances père de mère nayebi kende eyebima vendredi ya tokozala biso bana komba to talaka yo sololaka bien ndenge bato baya na elengi na théâtre ndenge chantali mwasi osantir kuna gisele merveille septième bagarre ye aza drummer mpenza ye moto bakembo solo rumba toyoki na alors tikala kolobisa mpe bandeko mosusu baza kuna pembeni ndeko boni angeloni basanto sikoyo naokombo ete mouvement eza mouvement baluba obe ndenge nini naoka eloko nakoloba baangelo basanto oyebi soki elingi oloba nini Tosuka bato bato kozala kanda basikoyo miziki yango tobetaka na miziki balinga biso te ya depuis comme ça bachanteur bachanteur bamike wana sotali mpena tozonga mpena soki ye wana mpena ouverture emei bango mo ouverture na emei bango donc eza kofungwama tozofungwa le 22 yango lela le 22 tozali na place wana donc comprendre musique donc star wana tobenga na star moko ye moko te Topresente musique, topresente forme te, ketch te, tala na biso na biso santa. Côté chant, moto azosaka te arrangement de basanto. Merci beaucoup, merci beaucoup. Napesa ndeko na nga, ava napesa ndeko na nga micro kuna po tolobisa bandeko nyonso. Nayebi te ke soki tokolobisa bandeko nyonso, mais tozali na besoin vraiment tosolola nanu na bandeko oyo baaccompagne artiste na bino Komba Nuance Deplick, oyo baaccompagne na album. Il faut quand même baloba mosala oyo basali, po eza mosala makasi. Lelo rien à dire, album ezobeta, mais eloko moko nazo remarke, nayebi te akotuna yango chef, mais napesa nano ndeko nanga kuna micro aloba. Ndeko boni? Santé pepele. Yo mpoza chanteur. Chanteur nzete moto nakomani azali osala kaka po tozala donc mwa liena biso yemba yemba kaisi panza apanzi osada oye ayembi donc nyonso tozosala. Au juste, producteur ya album na bino ezalaka nani juste? Bon, justement, producteur ya album na biso ezalaka Jileki Tema, Miska accompagnant président mondial sikoyo etikali kaka mosusu etikali. Sikoyo vraiment c'est bon, makambo efali nango, tozongi na biso actualité, ezongi nango normal, etika sikoyo pamemo artiste ye moko azosala so. Voilà, merci beaucoup. Lokola baza bayembi, nayebi te soki tokoyoka lisusu mo nzembo moko po ifo boyemba, et puis bandeko na biso mpe ya batantine na biso babina, tomona mpena soki bango babine na générique, tomona mpena. Mais awa baza bakobina générique te, babina kaka banzembo oyo neti nga naosenga bino renard mpona afani, naosenga bino renard vraiment. Charma Lutadila, tokende totika bandeko bayemba, esala plaisir na filo oyo olakisa mama sociale, et puis esala plaisir na master na ngai Patrick Wanongo, et puis Neneli Jafa Mufinu kwa Bandal, napesi yo bambote ebele. Esala bino tout plaisir bolanda émission Masolo ya Mikolo par votre humble serviteur 207 ya baémission internet. Donc tokende toyoka chant. Naloka bamana nanga babutu mpe bamoi po batikolanga molimo nanga na monela pasi mpo nakeleli batendresse babisu mpona bango yeyeye muskaye nafuye na basi na trouve lettre yo yokomelaki nga kokokufa mpo nanga le monde en envers mai ekomi makila e maboko na moto nakotizama na luka ya renard alakisa ngai taktika azwaki formage alakisanga maloba nini olabelaki mete kobokozwa fromage alobela elvishuga zongelanga oye kosala nazwaki meme motema elengi mopita bajuge bona bazwe na ndako po etananga ezokanda bamalade malade bafimie bafise puye na pizoli centre de santé kobile ya motanga mpona yo elviseye shuga ota babie na bik na maboko na yo oyo ozozala pla ya bona yanga na yo soko ozalaki architecte ya liwa nanga mpo nini amekuza Kanada ye nazelizeli yo pamba Elvise nabola bamvula mpona yo nangamweokamwa mama ye problème epai ya mbandako chérie libala ekosi ndoki trame ya kuzo ye enjumake na Belgique trésor emiyango États-Unis nangayo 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 yango bolingaka ngai nango na bobotondo na ye bonito yeye. kasanda masimasila natelizeli yo pamba evize nakola bambula mpona yo nazamwekosambo mama ye obemeba ya mbandao sherie libala ekotindoki lijwa wetike mama na libala faida nazamwekosambo bomba ye naleli bolingo bomani ya se naleli motema ya se problème epai ya mbanda sherie papa problème epai ya mbanda sherie papa problème epai ya mbanda alubo star problème epai ya mbanda drame ya problème epai ya mbanda chamiala kopaski problème epai ya mbanda lianara boteye problème epai ya mbanda sherie libala ekoti lobio liawetide sheri na ngaba. Vraiment, j'espère que c'est un plaisir ya makasi oyo ezali basoldat ya deplik pomba niaso oyo azo évolue na bango oyo bango nde makambo bango nde makambo donc Angelo Niva Santo. Angelo Niva Santo. Alors lelo nayokaka bino na répétition, j'espère que batravail ezokende bien, ozo préparer concert et puis na bavoyage. Est ce que lelo baninga ebele eloko nga nalobaka ata kovoyageaka, surtout neti voyage ya Angola wana oke na drapeau ya RDC, biso bajournaliste po tosoutenir bino na bacongolais basoutenir bino. Est ce que bino moko se préparé? Ezali na buka podium ebimi oyo efomonaki public eleka makasi. Sikoyo wana kutu nano lokuti sans bon, sikoyo toza na ouverture na biso ya na mingi mpena chimika nde papa oloba yango yango moni papa oloba nzambe wasalela sima kobetaka na Mairos ke content biso na content mpo bato bazala na motema beta na content content toye Brazzaville tosisi na Brazzaville tokati mbala moko tokende bongo na comprendre comprendre niveau po biso ezala bongo te oke banda kosala soki nini bonga na lati yoji ya mamoto soki te. Donc bato bautaki kuna basalaki bongo, basalaki ke nga nalati yoji. Kuna ya mambo ya yoji basala ndenge yoji oyo yoji ya mamoto nga na lati so te wana makambo omoni to basere na biso ba injima ange koyebisa bilongo bayebi bishushu ya soko vani mpena jipa cher ejima kokokololo wana milambo mona ya nango wana elamba olataka wana elati wana nanga bien omona chanel bayebi. Donc ya makambo wana nde makambo toyeba nde musique omona mpena ayesi forfait wana mpena ayembi alati non le chef na mwana pomba po pembe na pomba bato tomoni awa boloko lokola te kote mosala. Mabe kaka nde mabe kaka nde ntango mwa jero ya o lelo lisusu pomba te. Biso te, biso makambo te, toza na pomba mpena biso mpo tozongaka na ndenge ya esi omoni lokwa toza bololo toza na pomba lo biso eyaka mona biso so oyoki kaka oki nganda ke wana oyokisaka biso nde omoni biso boye so yesu lobi ta biso kotobanda deja na basouffrance okokima ta basouffrance osouffrir deja encore tozoya totia esprit lelo boye tokoma opema mpena bomona na kango kozala ndenge vraiment world mona alobositaka ndenge nini ah azongia move na nga ti moko na Alexandro omona kuna makambo donc wana yango moko na tali na saka pena. Tout jeune na ye loba na yo oyo bazotonga mpe makasi mpa na nga mpa na kini baotonga mpe bato tout jeune cachet wana oyela wana yo osespira na nani koyeba nango loba na na miso bato lelo mpo batindenge na tiko question wana. Libala o libala tuna nsango o mama tuna nsango bazopela yo nde masolo bakulutu babalakala bayebi nde makambo bapara babota biso bango bayebi nde sekele libola eloko mosusu mama kuruze ya likambo meka oyebi ata mondo te o tuna nsango. Toujours wana eza réponse opesi nga donc Lady Amis. Mais bato bazo bazoloba trop, bazomona accent ya ndeko na yo, master na yo, président na yo. Ouais, président Komba Nyanzi, Te, Fabou, Fabou. Ah, ya Yalandaka yo. Donc yo na ye ye mutalanda yo. Ah bon? Natiaka minato na nse minita mache alisi baba total continental na nazanga na nga nyonso beta mono ya Toujours dans cette émission démonstration, le matin, à la question différence. Tennis gram, tennis gram. Biso mpena toza koto mwa kibaser kua nazanga na nga nyonso kasi bolingo notetani nazanga ta pale kasi adrese ya molema na yo te love na yo ndepesa ngai identité wa obei des amoureux soki oza te na komi sans valeur refoulement na nga kibanda motema tolima goma ya seo nazolela ale pipeme o Pablo Ngoma omoni ndenge nalelaka ya Pablo Ngoma omoni ndenge nalela yo eminado eminado eyaka pardon bina toro aletoro buchi. Mama makasi olobi ye moto alanda yo, oseke ye moto abimaka na ye liboso na yo. Ekoza mpe histoire ya Lacoste na Shela Mokutu. Bazala nde na posa Shela, mais Lacoste abima ndenga. Est-ce que makambo ozoloba omona ntiona? Si, nayebi mpena, nayebi septième bagarre kota azali merveille Mireille Kibadi nde nayebi makambo ozoloba. Soki oyoki nzete bocomprendre eza nde te nayebi ba au moins que l'autre là. Maintenant nayoka libanze trop, ozalaka na moni nokende chez ye mwa bakala elekaka yango se retrouva bakongo te. Ngai eka kongo ezalaki da vision na nga nabeta pene bakongo mpo na ndor reve déjà derke na ndor reve ntango oyemba kutu nini représenta ntango oyemba wana na reve déjà un jour, ah, un jour so nayembi na orchestre wana nde tondo olobaka ya tonton oso jeune derke rêve na ngai ezali si mpe ekoma ete place tondo répété na matili derke aleka komba ganja alobanda na palin tondolala na epe palin moko esalaki te vie na biso osala orchestre derke nde naza kola uta na ngambo ya palin ndenge bakomoko moto aforme nga derke na star alobi. Mais ngai lisolo nazoka yango trop na babi na Matete, bozali na place moko banda okutana na staff moko boye, bino tuna bango bakoma balider lelo na bango bakoma mpe bambolomolo, banda okutana esika moko banda bozali bamaster, mais lelo ekoma ndeni bamisusu babima bamokolo, misusu babima baprésident. Mais apart wana nini, toza boye, toza mpe biso age moko te. Na age na ye, aza na age na ye, Gado Kizola aza na age na ye, Armel aza na age na ye. Ndenge so babi bacompare, baoyebaki tel nde aza mokolo, mais na cadre ya lisano ezali bamasta batitide esalemaka. Ngai naleli o moto aza na kati ebale ya toleka matako. Moto aza na kati ya bale jamais azala na zama ya kotambola konage. Nga na yo toza na bolingo, pourquoi ozali na moninga personalwa? Ngai naleli o mawa ekona de fidele ololo nayembi na loyembo mawa ekona de fidele o nayembi na koyemba zombo ekeleli mbila na nzete o ebale ya likambolokitakrapo tuje nalali nzala ya bolingo. Atala ozoya bitula bakoteka mwana moto atalatala mondeye balakola bakozwa kaka. Matana moko mobiato natekami vraimen na nzando ya mwanzu matana moko bato alali pene o olaloyo mama ye natuje na oyo kokomprendre je t'aime yango te nazomona yango te. lwalwa. Nzambe asala bolingo mpo tolingana papa. Nzambe asala bolingo mpo tolingana sheri. Mokotiki nga na souffrance ya bolingo na yo. Mokotiki nga na souffrance ya bolingo na yo. Fanny Mangese Papi Mboma Lurutamwe Elange Bema Presa Shikito Joseph Senangola. Motema yokausaki lelo okomi ozokisa manzaka ozotana maputo yo esi ekauka lolo nanyokwama mpona bolingo shanyala bele nga nanyokwama mpona bolingo shanyala bele nga nawa mpona bolingo shiko mpenza nazolia nazolia. Motema yokausaki lelo okomi ozokisa manzango ozotala mapoto oyo esi ekauka lolo nanyokwama mpona bolingo tala kinwani yeye nga nawa mpona bolingo shiko mpenza nazolia nazolia nazotonda pete nakotika pete nazotonda pete oyo olakisinga yango te kesha bilele. Bato bayebi nayoki yango na disque, ça veut dire Kesha Bilele, Rachou Kendolo, Josti Jordan moto na Belgique. Oza vocal okangi makambo pa Pascal Kanzengo. Telefone esone, Jérôme, nimero nanga olingi ata koyamba Facebook, olingi akoyamba notonga aise, olingi ata koyamba nonga te. Telefone esone, Jérôme, nimero nanga olingi ata koyamba nonga te. Yavese ya motema bolingo elbikima na ma Nicole Kabwanga yo bolelanga nakowa ye Pascal Kanzele nangwa mamuma ya imamwe gelo masumu mamuma ya imamwe gelo masumu yobwaki ngai wapi, yotiki ngai na nani, olingi nasala nini mpo yondima vraimen ngai naloba yo diemobila nzela mon frère national devenu mwana. Nazanga nanga nyonso kasi bolingo no te jani, nazanga ta pale kasi adresse ya molema na yo te, love na yo nepesa ngai identité obei des amoureux soki oza te na komi sans colère refoule monango libanda motema kolima ya nolela jama Pablo Ngoma omoni ndenge nolelaka ya Pablo Ngoma omoni ndenge nolela yo yeminado yeminado yaka moto minato Wana moma mosusu totala yango wana mosika, toyebi makambo to Bundesliga na bavoka nanga meme soki papa azwi makanisi wana to ide wana ya Bundesliga mpona bana mpo amodaki na vocal na vocal oyo babeti yango na couloir ebanda na 1 te na 2 1 2 3 4 5 ebanda na vocal yango tokende ti Bundesliga comprendre na Bundesliga nde bafere yango tobanga kutana complexe po miso moko tomoni complexe bato tomoni badisque ebimi ouverture ya badisque mo bimi na badisque ebele. Sikoyo ouverture neti neti natia na yo soki oza motu mo ozokote okotia yango eza quantième par rapport à badisque ebeti. Bon, toi l'échec. Mena bato baotela biso babite mwa momalo alobi boye poani. Nabi toza l'échec parce que bato babima da bachampion ayi na ceinture biso tobeti. Wana banani? Te bayebani bayebani bato biso toyebi bango biso biso bagrimasa na biso ti oya pomba ala guerrier soldat bagrimasa na biso te biso toyebi baje na bango baje na bango akalaka toyebi yango depuis kala bafaible parce qu'on a faiblesse wana baa nango toyebi yango bango bien baa bachampion biso ba l'échec Angeloni Basantu. Tout jeune namoni nde bapesa bino banzembo tolobaka bongo nga na précipité déjà bapesa bino banzembo, mais est ce que oyebi ke lelo banzembo ya orchestre ezosimba biso toujours wana eza nga na omomona wana eza mokuma ngo bango osongela bino balekisi bozwa bolukaka ngo bozwa. Est ce que bokokoka? Napesa na réponse na identité moke. Omoni so ebongo ntango na toujours opesaki nzela, fale simba wana, toujours opesaki nzela, esimbaki. Seke totika biso. Vocal eza nzembo te, nzembo eza ba 6 minutes, ba 7 minutes. Yango wana elokoloba nzembo toyembo déjà carton na Paris, dire que baser koloba eloko te. Soki na South na po batindelanga nde bavoice dega, oke na Angola a kutu. Mais est ce que yobi ke wana bapesi yo, bapesi ko nzembo, mais est ce que yobi ke album eza album ya orchestre te, eza album ya président? Sikoyo yango wana eza nini? Kozala na pomba veut dire ke kosaka mambo bien. Yo die pende na gaz, album ya président, sikoyo batie album ya orchestre. Sikoyo nzembo ya tout jeune ebeta. Omoni pomba, pomba nuance aza lokwa baleader mosusu te. So oyele nzembo, oyoka no test, oyoki mélodie po ekota na CD, faut convaincre nanu ye. Ya komi lokwa téléspectateur, veut dire faut ye na eloko, faut ye nano esali nano bien. Soki esali bien to biso te, papa ozwaka mbongo na makambo oyo, kende kopeye nzembo, kende otindo mpenza, tobengeli mpenza place. Ondimana bino peke boya kokopeya na bino ya nzembo? Topeyaka, soki eza mpe bakote mosusu mpe tobongisi, tosali mpe makambo. Mpe kofuta bango eloko te, kopesa bango baketch. Te, wana masana nga Arnold akokoloba makambo. Loba na kuna papa, malgré kopesa bango kaka ketch na elamba, kopesa bango mbongo te, mpo moko adeklara mpa nanga. Non, totravaillaka neti biso na komba nuance. Komba d'abord ye moko aza compositeur, acomposaka na banzembo. À part kotravaille na baparolier, acomposaka et totravaille na compositeur ya bachanson, donc docteur ya bamélodie. Donc faut tosala mpe kaka makambo ya bien. Donc bafanatique bas'attendre kaka na bon travail, na bon boulot. Donc tosala bango batravail ya kitoko parce que toza na docteur ya bamélodie, na chambre ya bamélodie. Ye moko aza compositeur chanteur, malgré travaille mpe na baparolier, mais ye moko aza compositeur. Donc elakisaki biso mpe bana na ye koprofite mpe kaka na mayele wana, match eza bien. Merci beaucoup, merci beaucoup. Pesanga nazonga na su question mosusu awa po tokende na nzembo. Nayoki ndeko alobi docteur bamélodie. A baninga mosusu bakomomibenga nga na nanga soki sur internet, pardon, baninga mosusu bamibenga président, ye moko amibenga komba et puis awutaka maison mère, bapesa ye komba te, loba bongo. Lelo akomi docteur ya mélodie. Baninga mosusu bazobenga ngai maestro, baninga mosusu bazobenga nga boye. Eza nini nyonso tu wana? Eza makambo ezali kosala mosuku, eza teke esiko moko boye tomipesi kaka par sentiment, ongala nini oyo. Ongala apesaki ekoma komba. Non, non, biso na studio bafa baninga biso bafa donc bamisi na Wenge maison mère. Omoni kaka na studio oyemba, yekokotola kasi ndenge ayembi asisi eza ya biso. Ntango okoma so ayebi oyebisaki ngai molimo eza ya nani, mpongo asalela mpongo akangi te misiko bango banozela mpe ya bien, ya bien ngo eleki sikoyo bien oyo bango banozela bango tu bakangi pomba nyonso. Zela, natuna na eloko moko na nga nabenga tout jeune, natuna yango. Bato baya mpena bayebisanga na ndako: Géri Cometox, yo oza mopanzi sango, oyebi na miniti oyo komba niance bazoluka ye makasi epai ya papa na ye, azotia pake moko boye kala mingi te akosundola batout jeune. Est ce que c'est vrai? Angeloni Basantu. Oseki nzela moko moto moto ana. Te, babi babi badémarche yango mpene esalamaki, même so mpe boyokaki yango, osala nzoto ya botau ndima yokaka ke oui, esalamaki. Te, eza makambo ya lokuta. Pomba tia ndo travaille. Preuve ane nakomela na Facebook, nakomela na Facebook, natuna eske eza makambo ya solo. Yango wana nayebisaki oke eza makambo ya lokuta, po komba tozalaki nde na awa ti yake poto. Makambo wana ezalaki kaka bamensonge, ezalaki bano créer actualité, comprendre. Banani yango siko baocréer actualité, bino to bango? Bango kuna etalaka bacréa actualité mpona yo moko oyebi kozanga komba na groupe eza eza déjà tolobaka bamélodie to eke omonaka départ akomba bedeke bamisusu balandaki o ngai kokata maboko boye, balandaki bango te. Kokoma ezalaki sokomba beti eloko, bango tu. Soki na bapalais baluki nuance wana, tosala nuance mpo lobi tobeta. Omoni banda akenda, baguerre ezalaka lisusu te na baorchestre wana. Baya na banzembo. Bachéri bakima. Bachéri bakima, veut mambo ebele ekima. Wana ozoba na maison ya bachéri bakima. Si oyo eza vérité mpena, tozoloba banda komba alongwa derrière, omona mnage wa makambo. Derrière nyonso na mai kua. Sikoyo baya kokuta ngo lundi na mercredi derrière na espace epamia molinde derrière. So olingi obala, kende oza na mposa kobala. Neti nga célibataire. Yaka le 22, tobengisi na Veille Plaza na hotel Ledia kuna na météo. Derrière, talaka esalema nano te, sortie officielle, tolongoli yango na ville, tobengi yango na sika. Et puis nazomona risque moko. Est ce que pour raisonner bien, boyebisanga na bio nayebi te na ngai naswana bato ti boraisonner te, bomemir biso makambo abi. Est ce que boza mpena si? Oza sûr mpo makambo ezali, album ezali. Omoni biso eloko ezaka ya bien, bato dire que nayebi si yo kozala jour omona degra plein, omona degra bachéri, dire que esala sikoyo eza star au micro, dire biso nde toza kokomami kaka ye moko maniata telemi tout à plein, dire que lokola baangelu, bato to baya kolata pembe pembe. So tobeti ndule, tobeti ndule, tomoni mona soki mwa demi, bato bakotisa bapisine, etalaka mamonde ezali, dire que ezali eza. So olingi ozwa libala, dire que Alain Pipen, dire que mpe na ngai. Parce que biso tobeta, biso tosala mamunde moko te na bato. Voilà, pesa pesa. Biso tosala mamunde moko te na bato. Donc veut dire que biso eza te ke bosangisi 1000 francs, 1000 francs na bacamarade na bino, boke bolouer salle de fête, bobeti concert. Non, biso eza ke babengi bino boya koprésente mosala na bino, parce que biso tolinga tobeta na biso na ville. Papa Ledia aye afélicité Komba Nuance e amemi biso wana na Ledia, topreste wana. Donc bakoya wana, bakoyokama mosala ya bien. Nakosani te Chanel Compaskine, Chanel Compaskine azolanda nga na minute oyo, Yani Konienze Supalio, Kesha Bilele, gene gene général de Fao. Donc bana poto mobimba, kitoko trop. Charman Dalila. Yango nango tokonstate makasi banini bandosalama te, babenga wani, baphysique, bapompage esalama te po ezosenga endurance. Na kuve soli na kesha oyo makambo oyo baconcert na poso tobeti 17 eza premier, tobandi vitesse. Tolobaka Nzambe nde osala signe na biso, signe na biso mpena tia place. Tobandi yango le 22, yango tolobeli po événement makasi yango le 22 oyo tobandeli. Mais nayoki eloko moko ekuta olobaka aka na cadre ta tovandi libanda, moto na wuta mikemba po liste mosala. Te, mais wana yo liste kozala. Na kesha bilio na famille, tosala biso mamba famille ndenge ezalaka famille. Mais faut korespecte liste wana. Respecte yango parce que ya makambo wana tolongoli yango na ville, toke nango na cité. Yango nde makambo nazobanga. Konga biso ko wani donc to bato mo boye te ke non, oyo bacamarade ya ndeko ya bacamarade ya veya otembela na ville wana, babundaka mwa to watu wana mwa te, bakangami awa, tokutana awa wana, ozaka pembeni parce que totiaka soki olakisa te makasi mpena ya ekoma nuance. Invitation ozala te. Bon, wana mama biso, biso toboyi na biso tozo tozala te fe. Non, biso conseil biso osali boye 100 $, 200 $, invitation. Baconseil mingi obetama na Congo eza trop. So eyi bongo sikoyo, soki mpe invitation kama mabe peta, soki mpe oya conseil biso invité mabe eza. Tenga na yo osomba mpe na nabi. Eza mpe mabe. Soki mpe eza mpe mabe te, oyo makambo invitation ndolobe osomonaki yango, biso tometa nde. Elobi baconcert nyonso ebetama na Congo, 100 $, o 200 $ eza nango invitation. Biso tobeta na concert, eza premier concert pour mani tobetaka, yo juge biso na premier concert tobeta, soki invitation ya loba la solution. Babillet eza déjà vendu, eza pas, eza 25 $. So olingi oza na VIP. Beaucoup. So olingi oza na VIP, 100 $. Talaka tobandi wana na 100 $ wana, oza esika mona batangibora, vraiment Merlin Tangibora, joueur gabonais, l'international gabonais. Na suka nango biso bato ba 25 dollars botya biso na ba les autres. Les autres eza VIP partout, mais po bakaboli ka badifférent, eza ya batagigora, oyo eza biso baya Kesha, Philippine, Kevin, osalisaki makambo ekozala mpenza somo mpenza. Talaka nde tozoprépare, soki okuta en plein boulot, leader aza te, nde oyokuta biso en plein boulot na bafille na biso, baza basere na biso, babinaka bien, nde batala bilongi, nde bakopesa image mpena ya. Te, ye nazozwa, ye nazozwa ye po générique oyo, générique oyo ebeti oyo, nazozwa ye. Bolingo eza pasi, bolingo eza pasi, yo tunaki te, ozopesa motema ye. Bolingo se minioko, bolingo eza minioko, nzunga moko ya feti, nyonso tikali te, matanga kolela, makolo, miso, moto nyonso bapasi ya nzoto, kasi likambo bolingo pasi eponise motema na kamwe. Eriki topakomi temple ya basusi, watu watongo, pasi tuwa midi. Kolela na kolela ematanga e, soki otiki na kolela ematanga e. Nakosala nini? Natasha kitoko akoinga. Mama e. Nakozonga nakoye. Mama e, kolela na kolela ematanga e, soki otiki na kolela ematanga e. Yango Kesha. Faire double ya lolo. Yeye mama ngoyo, yeye chéri, libanga bolingo bapage katani, bai bazotanga, bazokopanga bolingo te, naza mapalalo kopesinga sake mokwesima bolingo na kotonga immeuble ndenge nini? Mama, zongela munwe, zekisa munwe, zongela moninga shanya yanga noki te, kolela na ngai kozala hymne national na mboka ya bamureye. Soki oye te na motema bolingo, sentime kozali na cheve Erike kitoko. Soki oye, soki oye, soki oye te na motema bolingo, sentime kozali na cheve Erike kitoko. Moni makambo nano bamona te, basali bolingo nano basala te. Esananga papa. Mama yako tala. Nanga kidianga. Mama yako tala. Zongela munwe, zengisa munwe, zongela moninga shanya yanga nangi te, olela na ngai kozala hymne national na mboka ya bamureye. Soki oye te na motema bolingo, sentime kozali na cheve Erike kitoko. Matondo kanzi grâce à mon maître pour nyonso, respect. Mawanga ye mosika yango nde ministre to nakoki okoma eskelete, importance nanga na mboka bawe kozala te, nzamba kolinga te, koya esprit nango mokawaye imbe bondonge alubosta kesilelobe Hollywood Genève, Espérance Bilana, Espérance Bilana, South Africa, Enji Make Ange Makasisa, zongela munwe ekalie, mbigida munwe ekalie, zongela mama, zongela yeya, zongela Kesha, zongela Chule, zongela Blake, zongela Musta, zongela Debo, zongela Musta. Merci, merci beaucoup, merci beaucoup. J'espère que esali bino plaisir, oyoki baprouve ke bango nde moto bayembaki na album. Mais eloko moko ndenge natuna, mpo alanda mingi Maloba elobama na kati ya banzembo. Pomba ntango nzembo ezosila, miziki ezopesanga kanda na kanga mama na tata ezalakisa. Fabrigas alobaka ya madosi na place ozala sire na banganga, ozala sire na nzambe. Po rumba oyo alobi ezopesa ekanda ezobetama na tolo. Donc seka azalaki sire. Esimba te baboyi mpe esalami mpe te donc nzambe En tout cas, euh, malgré bondimaka na bino kaka nzambe yango mais quand même musique mpe euh, natuna na question pas touche na mpe biso donc musique kisi eyali ya touche. Ouais, na petit vieux na nga no Miguel Faustino Leni na Angola kotaza bambota et puis mpe na nde mpe na ngai héritier minime si partout na vie kisi ezali bonzambe mpe ezali wana te chemin dire que yo moko koyebaka nzela nini oyo okola nde biso bana koma nyonso tokona nzela nzambe. Eh, championnat kali so makasi ozo bakokona nzela nzambe. Oh, ba angelo ni ba santo dire que biso toza bana ya nzambe, dire que toza ba ange, tala tosalaka mabe tosala toyebi elo mpe nange héritier minimbo alobaka bi kangamaka na nzambe osambela dire que wana napesi bango directeur na ngai Ben Kalume mon abe kota azali bango tato bana katolike te, katolike bato basimi masolo te na ndenge ya bonzambe sikoyo na ndenge ya bonzambe te ekolo dimba te talaka komba nyonso aza moto ya nzambe biso omoni omonaka te baange baange bazalaka toujours pene okatolike baza makasi na miso mafongola soki mofongola miso yaka pena. Merci beaucoup, j'espère que tout le monde est suka. Mpona bosana te bato to balingaka nga nde bave na nga kesha bilele soki mpona kopesa nga conseil nimero na nga plus 243 81 72 28 201 81 72 28 201 ndenge yango wana kaka na rapele J'espère que wana eza mot de la fin. Mot de la fin na nga Alain Pipe Hollandais Miguel Faustino, héritier Minimbu, Derek Bana Toma, Michel Lilo, na mère na ngai, Derek Vanessa Kama, na, na mère na ngai. Baleki ebele ebele. Baleki ebele ebele. Chef, pesa biso ya mai na fait pour tosola. Na animateur na biso abeti, abeti disque oyo abwaki, na soigner mwa moke po totonga pe mwa moke, pesa mot de la fin là. Fonction bakozala wana bato bakoya Kin ba Preta Zimakanda ba Chanel Conference Kin Mariana Bote bakozala donc na kati ya Kin bayaka kosala musique open world mobimba na biso bino te le président Trésor Yaba le président Boye ya Alubo Star donc bino te kozala kaka boya wana pene boya mona ba star au micro wana eza pena star au micro wana eza te ke kingani ngani baye koboma mbongo te na podium bato bamati na podium bongo beto te ya bongo te star au micro toza pena boye leader aza wana pomba nyonso akoyemba 15 rumba non stop apresente bino 15 rumba non stop mwa de wana bazala bongo mona ye 3 heures aye 2 heures ayebi de chanson biso biso nono kokoma biso azali bolo babonga na ozala na kamera baka chef nde atya liste wana atya ngai te yango te biso ngai na nga moko yango nakoma aza permetteur moto biso obanda ref 8 heures toza déjà na kati 10 heures ekobanda pomba pene omonaka 9 heures sakota na kati biso bosala erreur ya koyaka ba 9 heures 40 boyekota na kati oyaka vraiment avant biso donc soki biso moto mekola malokake oya pena 8 heures tokota déjà kozala donc ye aza moto retard te eza leader moko alingaka mosala makasi koleka nao na biso na biso okoma na posa ya mosala mpo na ye donc kozala wana yango moko tobengisi bana to poto bana ngola kini mpo tozala na afrique d'ici partout partout. kopesaka contact eza kozofandela esalaki yango forfait yeyo plus 243 89 83 77 037 plus 289 83 77 037 vie na ngai Alain Kasai, Alain Kasai, héritier Milimu, Rami Kuza, Canada, Juma Rouge, Makandisa, Makise, Trésor Ngiamu, mwana Yomati, Kasongo, Makati, États-Unis, Masa, Mawatu, Merci beaucoup, merci beaucoup Charmant Mutadila. Totelema na sola. Ndeko na biso animateur na sola na ye vraiment Charmant Mutadila. Na déplacer vraiment avant na pesa ba ndeko mosusu pe maloba. Ndeko na nga okobima okobima awa tosolola ngo tosolola ngo mbala moko. Papa boni. Babi babi yo nde makambo. Te nga makambo te makambo kumba nuance. Biso tozaka ba serviteur na ye donc tosalela mosala biso mingi tozaka na kembo na kembo kote biso tozali donc kembo na kembo donc makambo nde mine eza pomba nyonso bato bakumba biso siko inspiration ya kembo na kembo nazo comprendre te bokimelaki bino na mopanza nzambe po bobinisa bato to ndenge nini bon tokimela mopanza nzambe te vraiment ndenge bato banzelu ni basantu donc biso tolingi mama biso nzambe nde trop mm. kuna bango bazokotakota trop biso kaka tolingi mwa nzambe yango toinspire ya bango kembo mm-hmm. eh, po kembo eza nango kaka te ke mpo na boite ya moko oza na boite ya obaye biere mais okokumisa mpe nzambe esala nango ta bien mpo banzembo na bino mpe ezobetaka yango na baboite esalaka naloba kutu banzembo na bino te banzembo ya bandeko na biso bamibengaka bamisie chrétienne ebeta nango mpe na baboite bien sûr yango mpe biso kembo tolingi mpe kembo fo kota na baboite faut comprendre obaye mwa biere ntina baeglise ata na église kembo donc partout toza na kembo na kembo kembo na kembo kota na boite ata oza na toile kembo na kembo ata oza na toile alors ozobisa bato bandeko nini balandi yo po temps eza moke vraiment eh, na kolobisa bandeko nyonso te bolimbisi vraiment donc ozobisa bandeko nini mingimingi olobela bandeko baolanda nga migongo alubo star kesha bilele trésor yaba chéri koko donc bato bakolanda biso vraiment bopesa biso chance nde bosatande te makambo tokosala lelo ntango na nzela koyoka biso donc c'est bon c'est bon naoka na nzela bakotambola ah moi bapesi bino baespace te donc bato basombaki cd bakocomprendre toza na trois générique toza na afrique toza na guidon samuna babwaki collègue nango mosamuna babwaki na midol ngai nayaki na solo solo wana nabwaki sondama sondama nabwaki na prince d'amour prince na kesha mais sondama mpe kote moko ebeta te sondama sondama beta na eloko wana ko sondama kote moko mpe ebeti te sondama yango mpe na sondama ya originalité yango oyo ocomprendre yango oyo bato baoteka mingi biloko ekokana sondambe baba baboki sondama me bomba niyanze yaye na sondambe yokoyoko sondama nunzama nundamaka ye nunzama e bango baye na sondama ya monotoni ye toye bongo baboki na monotoni sondama titi bomba niyanze tosondami sondame kesha bilele tosondama Sundame, Sundama, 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 bambu, Sundama, Sundama, bambu, Sundama, Ale Sundame, Sundama, Sundama. Donc ezaka oinspiranga eloko moko ta eza moke talanga nakokaka biloko te na 500 franc ya pamba osondami eza nini te na 500 franc ya pamba osondami moi nde basere na biso na vraiment bana betise basere na biso bakalelo batala koponi bokolingaka mposa succès fo betise oye basere na biso bakalingaka mikate wana me basondama mpe kaka baoyo baotika bandunda 500 franc fo beta ndunda fosondama fosondama. Merci beaucoup. J'espère que André ndeko na biso Babi oyo eza équipe nationale ya pomba alliance toza na komba babi tobima ntina destination akesha bilele bayembi yango baboulangerie ya bilamba memango na destination pesa tozalaka Eh, bayaya eloko epesaka mbongo lisiki na yo yaya apesaka mbongo mokonzi ya kei voyage po alukaka mbongo obeta miziki ya yaya toluka nde mbongo yeba kamera balobi toluka nde mbongo elongo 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 ah, nzambe na ngai ela gidon tobalola ngo gidon bacofa gidon tobalola ngo gidon ela guidon tobalolango guidon pomba pomba lianse na bwaka enga guidon enga guidon lokola guidon enga guidon o levende guidon boya na guidon o levende guidon enga guidon mwana mama obeti obeti otali pake boya na pake. Merci beaucoup, merci beaucoup, Chama Bitadila. J'espère que makambo ya kosuka wa te, émission ezokomaka plaisir, émission ezokomaka elengi. Chama Bitadila, yango nayebisaka bino ke ngai émission nanga elalisaka bato te, émission nyonso bazolalisa bato c'est pas gentil. Ndeko na okokwaki eloko epesaka yo mbongo, tiango soin. Balobi doki neti voi na yo, voi musicien fo osoigne voi na yo, bakamera banani fo mosala na yo fo ya soin. Mama gambela lika mesa na yo doki petit mpe mokono. Merci beaucoup, merci beaucoup. Quand même, ozala bato basoutenaka yo, mwa liloba suka mpona tokomi deya na suka. Te, naa na bato basoutenira ngai lokola patron na ngai moko komba niance charwama, donc kesha bilele boulangerie bilamba alobi boya kaka se boya kua bana station ma campagne nabosani te. Christian Bas Gundu ye ndabendaka makambo, nabosani te bawewa nyonso ya Congo mpo biso bacofa boya deja mpo nalingaka bino mingi kua babi biso soka guidon nga guidon nga bacofa guidon nga guidon. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci ndeko. Mot de la fin na. Si bos salilo ata obosini, si bos moto akosaka te baza mposa kobenganga mwa contact esala mwa bien, plus 243 04 plus 243 81 87 95 624, plus 243 81 87 95 624. Mimi Nyangezi ya mwasi ya pembe kesha tindela mbote na oyebi kaka, donc zinga niapo oyebi kaka nayebi makambo ndenge ezalaka. Merci, voilà mwana Moscador yeyo boselaka Bundesliga ayeba na komba nyonso. Merci beaucoup, nayebi te bandeko bandeko. Salon nde tosololaki vraiment, donc bato tout oncle Guy Moussa, Trésor Yaba, donc salon nde tosololaki, donc numéro eza kaka plus 243 89 548 79 39, plus 243 89 548 79 39, numéro animateur na Mogari sécurité toujours. Merci beaucoup bandeko nyonso bakokoloba te, tokomi na suka déjà. Vraiment bolimbisanga bandeko na koyamba bino, loba liloba suka po tosuka tosukisanga. Mot de la fin na ngai, napesi mbote pa bajo nyonso ya kitoko ya monde entier, bajeune nyonso ya kitoko ya monde entier, mama mapasa Christelle, mama ya bavanase na Angola, mama bavanase bapi square. Donc mpona contact na ngai kaka plus 243 89 76 79 552. Donc Chanel a Compaski, la jeune général des forts, Open World Mobimba kitoko Otoles Linganga Arnaud Bongoyen. Merci beaucoup, merci beaucoup. Quant à moi, je vous dis bye et tosilisi awa, vraiment tosilisi awa na bandeko. Nayebi te so boko tokobeta kembo po tosukisa na bino. En tout cas plaisir à trop na koyamba bandeko na biso badanseuse, na koyamba bango mpe po bango mpe basalaka mosala makasi, na koyamba bango na maître chorégraphe na bango. Bomoni aza wana, maître chorégraphe na bango aza wana. Vraiment marie ndeko na nga, ozwi parole te na koyamba yo, invitation na eza na koyamba wana badanseuse na biso tokosala émission vraiment. Alors ndeko, bandeko nyonso bolandi Chéri Compétence partout dans le monde entier, là où vous êtes, restez toujours branchés dans votre chaîne Congo Makambo TV et puis Congo Vérité Polele Polele 207 Tuta Bango TV. Et merci beaucoup à Charma Lutakila, petit na ngai ya Boza Master ya Orlan Bidi. Tokutana émission koya mpo nga naza kaka 207, natikeli bino boyoka kembo mpo esala bino plaisir. Kitoko nde mabele, jamela kuta baba, kitoko nde mabele, trésor. lelele tala bakomisa kitoko boye nzambe muzonanga ecimameleli liyasazobina Kamulambwe kapiti. Alelele Kamulambwe kapiti. Kamulambwe kapiti. Ale umela ye uso emane ozane ala ozane kolo Dembo. oyolele Dembo. ayemela mati ya wali Dembo. baba yolele Dembo. uso emane gaso Dembo. alege oyolele Dembo. ale umela ye baba lelele uso emane drame kunga anozana kuligolo Dembo. alege oyolele Dembo. akoyembela masi ya wali Dembo. uso emane nanga Dembo. ale drame ya kula Dembo. omani ya selolele Dembo. alege mo Dembo. alege moyolele Dembo. yembelaka nzambe na ozana Dembo. alege moyolele Dembo. yembelaka nzambe na ozana Dembo. alege moyolele Dembo. yembelaka nzambe na ozana alege moyolele yembelaka nzambe na ozana alege moyolele yembelaka nzambe na ozana natanga yolele anatazobina na ozana alege moyolele amondomona biso na ozana alege moyolele Chania Kopa na ozana alege moyolele Facebook na ozana alege moyolele ale Facebook na ozana ale ale umela yo Dembo. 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 Chérie, Dembo. allez chérie, l'international, chérie, Violette Dinganga. Chania Kompraski, Violette Dinganga, Alubo Star. Chania Kompraski, Raïs Yev. Violette Dinganga, Violette Dinganga. Chérie l'international, sans mystique, makambo na yo. Trésor Yaba ya Banzale, Open Open World. world. Bana King, bana Poto, serviteur na bino ye oyo bolingaka na nkombo ya Jino Basoso Pembe. Ola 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 osiliki likambo osika yango wana Mingimingi banouvelle na nga, makambo na nga, makambo baninga misusu ya baartiste. Kongo Makambo TV, Kongo Makambo TV, si toyeli biso makambo ya bien ya bamusicien. Kongo Makambo, si toyeli biso bainformation, baactualité ya kitoko, tozwaka na Kongo Makambo TV. Bolanda baactualité tu bolingaka, théâtre, musique, football. En tout cas, Kongo Makambo TV rumela. Kongo Makambo ya Chéri Copertos 207. Ozanga orgueil, ozanga na yo orgueil. Nyonso eza na kati ya Kongo Makambo. Na biso babiloko, babipwaka, banzongi, banzelele. Kongo Makambo. Kongo Makambo TV ebiso baréalité. Kongo Makambo. Bainformation ya basource, bazozwa bainformation ya basource. En tout cas, Kongo Makambo mingi alobeya te, cococo mboka na yo wumela.